Directeur administratif ya maison civile ya president Felix Tshisekedi atiami na boloko ya Makala elongo na bato basusu mpo na likambo lya lingomba lya bato ba yauli bazalaki kolanda malakisi ma basoda na bobuki mibeko. Ong ACAJ eyebisi ete Pierre Mutanga azali na bokangami wuto mikolo mibale na kozela bosambisi bwa ye. Kelasi ekobanda kozonga le 21 septembre na Congo-Brazzaville mpo na mobu 2020-2021. Biteyelo bisusu bikoyamba bana kelasi, kasi bisusu nde bikoki kopesa malakisi na internet. Mokano mwango mozwamaki na likita lya misala mya bitumba na Covid-19 likambamaki na president Denis Sassou Nguesso. Bakambi ba mambi ma libanda na bozali bakebisi mpo na bobomi bwa okapi bozali kosalema mikolo miye na Lomela na Sankuru. Ambassade ya Amerika na Kinshasa esakoli ete esepeli lolenge bakonzi babotoli mposo mingi ya nyama eye ebatelamaka na bobangi ete elimwa na maboko ya bayike. Etats-Unis esengi batiama maboko. Bakangami 34 babimisami na boloko bonene ya Mbanza-Ngungu na Kongo central. Bazwi ngolu epesamaki na president Felix Tshisekedi.